Mfumu lengi-lengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini diselembau batungeni mfumu inu kedi kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na swisse ozorudu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa youtube television. Salon Flori. Yango nalobi eh. Na besoin bonjour te. Naza na besoin na ye boye abaye koyamba nga meme. Yango biso tosala boni na famille na bino. Eh, nakovanda te oyo biso toye awa lelo ozokende pa na bino. Eh? Yo koki kovanda na ndako ya mwana na ngai te. Totikala na nyongo ya libala te. Bo ebandi boni? Biso tobandaka kokundaka kokundaka kokundaka. Ezalaka ndenge wana. Yo lelo awa okovanda te. Okovanda te. Zwa biloko na yo kende pa na bino. Eza yango normal. Banda tobala yo kota libala totika na nyongo te mama. Nga kutu nde na boye moto akokende kende mpo nga nga mo nde nabimisa na bakisi na meli ebimi ya yo kisi te eloko te mama. Oyebi kaka kotondisa bato ba bijoux na kingo oliaka mbongo ya baninga ofele e likambo onyokama te yo moko reflechir te kobota to capable te ofanda na libala oza digne te. Banda babala okiti wana banda bapesa yo kado ezalaka ata likolo ebukana te tala ndaku ndaku ya yo babebisaka te basani epanzanaka te loo te mama eza nini yango kende na famille na bino luka nzambe kuna oyo okoluka bato oyo okotia bato masque ya kimwa malamu ya kimasa Eza likambo ya Nzambe te. Eya likambo ya Nzambe te. Mwasi lokola yo oyo famille no batomboli balobi mwasi ya malonga facture ya cher ozanga ndako ya kobombela bana. Mama ba mort. Eh? Ata yo moko ezosala yo mpasi te. Yo il faut zonga nano epa na bino. Il faut zonga epa na bino. Awa te. Zonga pa na bino bosolola. Yo babalisa yo kituli ya butu te. Eh? Babalisa yo na famille na yo te na butu. Yo linga komela ezemi na longola bakisi nga moko. Oyebi? Mama toza kutu na explication wana te lelo biso toyawa tovanda te toye koyebisa yo okende na famille na yo soki okeyi na famille na yo te ngai nakozwila mwana na ngai mwasi nakoya na ye awa bovanda basi mibale oyoki yaya na yo na mama nini lokola bala foko masonzo obota to produire te na mama nini kisita na mama nini na mama nini ya Johnny ya Johnny na mama nini nga nabotaki yo nakozala mama noso namoni bakoko ya bota bane babota ya bui na biso ku mutuna esala bien te mazwa basemi ngambo nakenda olongolisa ye oh. Oki ota pe na zemi ebima nakei eh mais nayoka sango okepa mama na bino bosolola po bozoluka ata solution te bozoluka solution te seke boyebi likambo oza na ntina mbongo na ye epo ekontamine oyo ekoma mpe na bamorne na ndeni tokei nayoka sango okendaki epa na bino. Mataki mbongo. Mbongo esika na memi yango. Moni ndenge ezali? Ça va. Ça va tante. Leki esika tokendaki liboso. Kuna pai tokendaki, pai moko moye njangu bileka malamu eza te. Moye tosolola malamu eza te. Toza toza kosolola na kobanga bango me awa nyonso kosala awa ntango aya kosala nini pasera oya kosala nini ndenge eza deja boye tout à tout tangama deja pasera oya kosala nini sikoyo tozonga tozonga nzela en tout cas ya mabe eza te biso mpe tokotikala nsima te. Biso toza kaka mpo na kovanzakisa, toza kaka mpo na kobebisa, toza kaka mpo na kobebisa, tokozonga nsima te. Omoni mwana na ngai wana nani, mwana na fils, nazwaki ye na mwa likambo moke, ndenge natikaka ye kaka ndenge wana, ndenge nabimaka soki otindaka wana eh, ndenge otindaka kaka tsubi ye aza kobunda kaka mpondu na lokwala lokola azalaki na zolo ya mbwa tie boye tsudi mbala moko alaki tsudi koyoka tsudi ale ake kofulu kondanda abandi kodia kasi mwana moko aza teti ntango adie wana naza kotalisa ye ndenge biso tosalaka mwana akomi kobimisela ngai miso akomi kongangela ngai akomi kolobaki kofunda na miti koma mwana ngai nakuti akende komonela ngai eh, na ndenge natali nalobi ah, ezala na moi aza kaka mwana ndenge nakutaka ye na butu mpe aza kaka mwana ale nalaki te litanziki ya dama na ntingo ba mbala moko namoni kaka komi kosimba ntingo natali kaka ya azwa mposa tanzi ekokisami nde omoni kaka ndenge aza koyokana kaka ndenge wana eh, ngai nalobaki kamata kaka kamata ye ndenge ozwi kaka mongongo wana sala effort epai nyonso bakokende na ye soki balongi kaka nyonso ebimi na pwasa omoni ndenge amonaki ngai boye foni atikala kaka ndenge wana baka soki kaka mongongo na ye meki kofongola tansa tokoyoka soni po fils ya papa akobimisa epa bakamarade na ye akobimisa pa yaya na ye pa noko na ye na quartier nyonso tokomi badisakono donc similila ye mpenza na ntingo wana bien bien maloba wana ebonga libela bango ntingo esika nakendaki kobomba yango bayibi eh, yango wana nga kutu natalisaki loka totoki pfulu loka ndako ya koba oluki ndako ya koba okamati tali tie okamati ntingo wana okoti na kati oke kobomba yango na se ya mai ah. ata baza koluka ndenge wana ata ndenge nini loba nzambe ye eh, isili isili kaka nzambe aza komona me biso mpe na nzambe tembitembi oh, eh, toza na ye tembitembi mpo biso tozali awa mpo na kobebisa eh, tantia namoni deja ngongi eza kokende ngongi eza kokende luwedi ya kutombe tali biso awa ngongi eza kokende deja sikoyo na kotokende wana bon pamokengani leki na ngai liboso aza te nsima aza te yebisa nga verite yaya pardon pardon ozomona nga kaka eh? yaya kaka nazobima naokota naotambola okomona mpe boye bu na place oyo moto ozoyoka soki mpasi ya solo soki ya lokuta soki ya kimoyibi no oyibaki papa soki mpe mpasi ya kindoki ekoteli yo soki mpe mpasi ya kiescroquerie na yo okomona nga nakwei wana explike nga bien pardon pardon yaya motema ekoma okoma nga na suka mpo na makambo no ya buzoba Fils à papa, fils à papa. Bando bandaki kaka on dirait moto alingi oparle langue eza nini au juste nazo comprendre eloko te. Eh, ya lola nzambe. Omoni banda mokolo wana maladi na yo oyo ezwa yo, na comprenaki eloko moko te. Na comprenaki eloko moko te. Nayebi te nasala nini. Fils ya papa tala, yoka ngai, so ozosala ba jeko, tika. Yoka ngai naloba na yo. Tala, omoni papa na biso, omoni papa na biso aza papa mo malamu eh? Oyebi biloko ebe, zela ngai naloba na yo. Biloko ebele oyo oyiba na ndako. Kende otala na vitrine. Basani nionso ya mbele, ba verre nionso fallait kweya nde na kopanzana, yo koyiba kokende nango koteka, papa limbisa yo. Papa na biso aza papa moko malamu. Omoni idee ya papa aza nango? Azokende otiko na la police, bako torturer yo. Loba verite omoni mpo na makambo na yo nga nakoti na nga na ndako na osala mosala mosusu na osala kuna eh. Nde omoni nabengaki yo tovanda mpo tosolola na yo soki oboyi na yo koloba mwana okolia fimbu ya bakanzi ekosa. Tika nga ko, tika ngai yaya, tika ngai. Yo nayebi yo baje ozalaka makasi fils ya papa era baje ezalaka banda na banda oa mpe motema makasi oa mwana mabe banda na bandi koloba na yo banda soki jour nini lelo tongi tokokisa deux semaines kaka nayebi te soki ozolinga koyekola okoma prophète okoma soki ndeni nayebi te mitali yo mpona kokoma kizengi na ndako awa te nazobondelo na bafaçon nyonso ozo comprendre eloko te solola mwana. Gestation mpe ezalaki trop nakiti mpena na mola mama na fulu ka ya mola wana opesi mokonzi ka na fulu banjeka na gigeke epa mama ni mama ni mwasi ya pa dekole mama mwa nde eza bon bayokele likunya bayokele zuwa me ngai yebisi mama ni mama ni toujours combattu mais jamais sabati Ebele bayokela mama nini kuna bayebi ndenge abanda te. Mama na bandele kaka nzambe atomba wa moke nzambe aza likolo so olandi obandi likolo ndenge opampo na se mama na bandaka na gigeke mwa moke boye vivre fe eh, na gigeke gigeke mwa moke kaka boye mama ni abandaki aoteka topandana apanda na nde akomi lelo bayokeli kuna moko bango babibisi ya bango ata mama na mama ni epai de kola aleki so osombi 1 kilo Opeza ngo kolamba bolie pe libota omoni bino kwa un kilo gemi. Oh. Nyota yo wana. Mabe? Mabe makasi, naa na kimia te. Ya nini lisusu? Papa yo oza papa na ngai. En tout cas na mariage na ngai naa na kimia te. Bandeko ya mobali na ngai chaque jour Nzambe asala. Bayaka kaka kofinga nga. Donc kombo kutu bapesi nga ngai nde naliaka bana na ngai. Donc nga nde naliaka bana na nga miko donc soki nazui zemi nga moko nga moko mobomi bana na nga donc baza kaka ba oyo baye na tour na bango bafingi ba oyo baye na tour na bango bafingi donc oyo bapesi nga nga moko momemi zemi nga moko mobomi bana papa yo oza papa na nga sala quelque chose yo moto oliaki mbongo ya libala papa hein po olia mbongo ya libala mobali na nga tiakala tikala nini atonga na bino papa Ntango bazemi elongwa bo papa yo pe faut luka solution hein po mokolo mosusu nde pe nayokaka douleur wana nde nayokaka nazolela bongo mwa pe na ngai na mwana ngo pe tokei tokufi yo sikoyo okosepela Nyota nayebi te naloba nini mpo okonkomba ngai te papa il faut loba il faut loba papa sikoyo. Babandi kosalaka tour, mama ye ye na ndenge na ye afingi. Bilali pa ye na ndenge na ye afingi. Na kizengi na bango wana, ye pa ye kofinga yo. Papa eza normal il faut bafinga. Eza normal papa bana misatu na sa mabele. Sikoyo C'est nalobi pas eh. facile. Ye mais okamataki te okamataki te. Ebongo sikoyo zemi yango soki nazwi. Zemi Ale bana okamati. bake na mabele eza normal. Sikoyo mwana akifi ndenge wana nde baya kofinga yo. Soki ezali bilali nde eza kosala ndenge wana. Yo koyeba ndenge nini? Mama papa soki eza bilali na yo na bilali bovanda bolukela nga solution nga nakobotela mabele te papa. Eh, pa mama ni moto pa d'école. Moto mo bien ma social. Omoni te nga so nalingi nalamba mosuni natindaka kaka ye. Bonjour grand-père. Et peut-être peut-être c'est qui te Vanda, vanda. J'ai pas besoin de ça. Tiens, nabi naye kosakana te. Nabi naye kosala maseki awa te. Nabi ebandi mpo bolongola makolo na bino bokende kofinga mwasi na. Oye na ndako na yo esika mama na yo na tata na yo na Ebandi bandeko na boni? bazali yo kovanda te. Hein? J'ai pas besoin. Besoin ezala te ndenge nini? Naza na ntina nango te. Et moi, tata na pota Naza na sa ntina nango toilette te. te. Est-ce que vraiment bozoka ata soni te ya kolongola makolo na bino bokende kuna kofinga ye? Sonia Qu'est-ce nini? qu'elle a fait? Sonia nini? Hein? Soki ba problème wana ya kobota eza epa na yo. Mais na famille na ngai ekomba azalaka te. Kobwaka bazemi ezalaka te. Je regrette beaucoup. Hein? Ekomi mpa na yo mwana Nabi, je ndenge. regrette beaucoup. Johnny aza na Blaise. Blaise ntaka aza déjà. Blaise ntaka aza ya Johnny aza problème te po Blaise aza déjà tozala na mwana biso Blaise ntaka aza poto. Wana ezalaki ke ya Johnny aza bien. Ye nde mwana mwasi wana aza bien te mama. Aza bien te toloba. Yaya na olingi te toloba. Sikoyo tokosala nini? nalobi na bino kaka naye koavertir bino que ça soit la dernière fois et puis nayebisi bino nga mpa na bino nakoya mpe lisusu te bino mpe botiaka so makolo epa na ngai. Ekosimba te. Mpo na mwasi, mpo na mwasi yo kende koboya libota na yo na ndenge nini? omoni soki Hein? soki okoni babétise bosala nanu mpango oyo nasomba nateki yango Eh, ekosimba te ekosimba te makambo oyo ekosimba te tiakala ekosimba te mandefu ya pembe ekosa yo te ekosa yo te ngai nakosala mabe nakosala mabe ekosimba te yo ya koteka lupango oyo Eh? zoka nayebisa bino ntango bozwi telefone bobengi na Zurich epa mbuta metro Makengo apesaki bino réponse ke nobokende ofinga mwasi nanga Apesi biso réponse Mama te. ezali nayebi te Ah, mbuta loba. metro Makengo alobaki. Alobaki nini? Toyebi te toyebi te toyebi te na suka nango. Ah. Nga aza mokolo ya nga mama Alobaki nini? Qu'est-ce qu'il a dit? Mbuta Makengo alobi alobi ah Johnny mpenza nazokompane te azalaki na dudu mwasi kitoko mwasi pene ya makanisi mwasi ya mayele dudu aza wana tiaka ya nini dudu te alika mwasi azobota te sikoyo tiaka naseni abeboti Alobaki ndenge wana sikoyo. Est-ce que ye alobaki bokende kofinga ye atindaki bino kofinga ye Eh, nzete nyonso oyo ezobota te bakataka babwakaka na moto me biso toboyi kobwaka na mbuta moto metro Makengo abaki bokende kofinga ye toboyi kobwaka na moto Ah. tolobi azonga na bandeko na ye bakende korange to mosu eza problème familial sikoyo yo ozozwa badécision me ozoyeba ntina se te ozosepela babengo papa te conseil nini apesaki bino Hein? apesaki bino nini Hein? Mwasi oyo azonga nano na famille ngai naza kuna te Abisa bino mwasi azonga nano na famille akende nano alobaki kosola na na famille bino na mbuta ye. metro alobi makambo na etali Johnny na mwasi na ye botika babongisa makambo na bango bokota moto abali na bino bongo te sikoyo biso tolinga makambo Bo- na oyo ndako te. na nga boya su te Namona bino te. Tokoya. Nga mpe nakoya su te tokoya tokoya Eh, mwana oyo eh, botala ya na bino ya Johnny nga pene naza mopepe buibui mpe ya mopepe ati opekisi boya te mopepe bakanga yango omona pena wana akosi na ye tokokende Hein? Neti nga na okende nga bui ata lobi okokende kuna na ndako ya Johnny okende kuna Hein? Mbongo esila kaka na, na, na mwasi oyo azobota bana te azokunda biso tolia yango te lobi okokende kuna kopesa biso mbongo ya pro Eh, yo ma moto obota Johnny kokende otindaka kuna ngokende otike yo mo kasi yaya na yo te Hein? okotoma mafamille ya bino bwani Oh. bimisaka na makambo mama Bongo ntango yo ozoloba awa oza famille te ntango yo ozoloba eza famille ebongo te aza famille na bino Oh. nga aza mwana naza mwana bilali ete nga aza famille na bino. Oza famille yo tata mwasi e mama pado bimisanga makambo na olinganga makambo te wawati bibo otikanga kotika mpe nga kimia Ah, bongo nani ayaki na sango yo te naza posa fumbwa na nga tika ngai nazoka pota naza fumbwa moko Bafumbwa yango kutu bando banda kolia kaka fumbwa kaka fumbwa. Yama na nga mbandano yo so oza mbanda nga na kimi so na lupango te Tata na bino soki akendaki ndako wapi? mpenza okimi so na bino ti obaya libala mpe nazwa bilali nazwa ye. Yoki kudenda nyonso adendaka na balabala kuna bamona ko tozwa komona kaka tata na bino. Eh, Nzambe, libumu oyo esali nini ebimisi mpenza biloko ya boye. Libumu na ngai esali nini? Yoka nanu baide wana nanu. Yo mpe tika oloba ndenge wana, abandela wapi? Papa na bino banda akendaki za wapi? Nakobotela mabele te, kobota komema zemi 9 mois nake kobota. Papa boyebi douleur oyo ngai namonaka te. Ofinga oyo pe ileki. Sikoyo nalingi okamata decision nga pe nasala oyo tata bakoki kosala. Papa decision osala eloko te, decision nde botika ngai nabota. Naza na posa nafanda na mobali na ngai kimia. Bongo yime na yo ngai nde nakotia yime? Nsakala atie yime, yime pe imonani. Oke kobota Nzambe akamati mwana na ye oyo apesaki yo sikoyo. Bongo yo oke oloba na bango ndeni? Yo ye bango baza bandoki ndeni? Bango baoloba epa na biso, yo oloba epa na bango. Sikoyo solution nani akopesa yango? Sikoyo bango sikoyo bakende koloba epa na ngai mpo na nini? Ngai naza kosimbaka yime na yo? Bilali abandi kosakana na ngai Soki namoni batikala ye na niongo na yo olobi ti soki batikala ye na niongo na yo olobi botikalaka na niongo na ngai aboya kopesa ngai niongo na ngai mpo ngai navanda kimia papa ngai lelo na age oyo ngai nakomi nango deja nazwi libala na ngai nabandi kobota bana bana baokufa lobi soki libala ekufi naye ozonga na ndako naye ovanda nyota sikoyo ndenge ozolobela ndenge wana elingi oloba nde ngai nde naza kolia bana nakangi mutu ndoki te tala mutu lokola mwana bango wana oyo ozobenga kizengi buyi ya buyi wana Buya ye azoloba na ngai alobi eza epa na bino biso bakizengi tomonaka mosika ah, ntango azoloba epa na biso yo yo olobi epa na bango mama na concombre sikoyo tala ndenge babuti kizengi na familiare na bango bakolinga yo okenda kobota mwana malamu bakolinga ntango bolia yango boyebaki bazala na kizengi na famille bondimaka na bala kuna bongo nayibaki kizengi yana etali ngai te ngai aza na decision ya vie na ngai na bana na ngai likambo ezali te opesi rapport ngai moko nayebi nini nakosala Hein? Dusenga nde nakenda pe nga pe naluba ndenge bango bango balobaka. Banda obala wana ngai sina kenda ndako na yo kaka mokolo obimaka nini oyo nde nakendaki kotala yo na nabimaki nini nabelake nayaka na ngai na bana topitala ngo nayaka na bana okei ozongi maboko pamba wana nabimaki soki okei fo yo na koli na oyo okendaki nango nazokende natiki bibiwele na nga kuna babwake bango mabulu alenga nazongi na ndako naosalela nini naosalela nini naosalaka mabele liaka mabele liaka mama lemvokila Ndenge olobi nayoki. Sikoyo etikali nde ngapi nakenda naluba ndenge bango baza kolobaka. Yoki ngai naza meso ya pelepele. Toye kokutana na sani biso nyonso. Nayebi ndenge basalaka moto mabe. Na butu oyo ozalaki ozalaki moke awa ti ndenge okoli oyo. Yo na leki na yo Yvette. Nadie nani? Nakenda kodia kaka koko na nga. Bilali akoyiba ngai. Mais ngai nde papa ngai ngai nayaki eloko nayebi soki yango aboluka solution. Ngai motu azosimbaka bana na ngai. Oyo azosimba bana na ngai papa. Ngai naza na esika kokima te nakoyebi nakofunda bato wana epai ya Nzambe. Oyo baolia bana na ngai. Nyonso pesa na Nzambe. Nayebi okay. Omo sikoyo nasala nayaki nde koyebisa olukela ngai solution. Naa na eloko ya koloba na yo te. Nayaki nde koyebisa nalingi kimia, nalingi kimia pende ekota na ndako na ngai na mobali na ngai, nafana mobali na ngai, tozonga na kimia. Naboyi na ngai makelele. Nakoya kuna kasi. Bo, bo, ata milio nakokamata te. Naza na ngai na eloko te. Milio pamba. Nyota. Mwana akomi na makanisi mabe. Nde nazali tata. Ata okomi na makanisi mabe ndenge wana, nakosala nini sikoyo? Nakomba ngu, nakoma ngunza nakenda kokamata bato baza koliaka bana na yo. Toke place nini? Place nini nga na toke? Baninga baosala ba iPhone omona yango to banda na kotia demande ya iPhone ti siko. Pano na ozwa te. Ko pesa nga ba touche. Omoni nga mwasa ba touche. iPhone. Donc makambo tosala mpona iPhone. iPhone ko banda nayebisaki yo. Bon iPhone eza nini? Nga nakozwa iPhone nalukeli yango meme ata Samsung nakozwela yango. Samsung na na kilelo lelo bato bakoma kosala iPhone. Eh, yo olobanga Samsung, omoni Samsung erenya. Bato kilelo lelo bakosalela iPhone. Yo sikoyo olobanga iPhone eza te. So ba iPhone eza te nga na tosilani kaka. Soki iPhone eza te nga na tosili taka ndenge nga naza mpenza boye na baluke nini. Eh. Na bino ka iPhone kaka. Eh? iPhone. Bonso na sombelo Sharp, Sharp pe bilan. Sharp ezalaka penda téléphone Sharp ti Sharp eza TV. Toshiba. Toshiba ngo nyongo ba kombo nyo ya mikolo iPhone. iPhone eza to koluka nga te. Boni. Oza mukolo bongo nga mwa muke bongo opesa yango yo na. Yo mpe basi ya bana mike bolingi konyokola kaka bato pambo nabi tala. Excusez, excuse. Tala. Ah, makambo na nakosala ngai na age oyo nayebi so nakosala motu mais mpo na yo nandimi soki nakufa nakufa nakozongela kaka baaction nasalaka action olobi telefone nini iphone iphone eh? Nalinga makasi bebe na nga. Lobi te bebe. Nazoyela yo yango marke mosusu te oboyi sharp oboyi Nalingi ka iPhone. Elingi mwasi nazalaki lelo te. Nayebi oboyi Toshiba oboyi sharp. Nalingi na nga iPhone. Mpo na nga iPhone eboma nga talaka yo mobali na mon amour. Nalinga ngo makasi bebe. Ça va. Ozozwa yango ta mosusu lobi kutu poko ekoma te. Nakozela ngo bebe. Ça va nazwa moto sikoyo na top na ke sikoyo nazosombela yango cash. Eh Nzambe na nga nakozwa. Ekozwa ba combien à peu près ba prix nango ndenge yo? 500. 500 dollars. 500 dollars. Po iPhone oka ezaka sur ba marque niveau boye. Donc iPhone et iPhone 7 eh. iPhone. Nani baka iPhone 7? Eh iPhone 7 kaka. 7 ya. 7. Ça va. Yebaka nazo kosala tuna sombelo yango. Ngai mone tala no moni nga mo mobali no nasalelaka yango te. Suna to telefone nga. Mpo na bien na yo mwasi naza iPhone mabe. iPhone bakomona nga. Eh bamona mobali na nga. Eh mobali na nga mobali na nga alingaka makasi. Christine nakei. Ça va bebe. Okozwa yango ntango poko ekoka te ozozwa yango lobi. Nga asalaka baje te. Ozozwa yango. Nayebi yo. Eh mobali na nga mokolo asalaka nga naza. iPhone eh. iPhone bebe. iPhone. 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 Ata toyoki kutu bino loyaka kobala libala yango totongaka babulidingi epai ya tantia longo ezalaka ya bato mibale soki bato mibale bakamatani na bango bayokani na bango sikoyo bino familiare yo tata okende kokamata decision ke libala wana ekufa ah non trop c'est trop Ata biso kutu tozalaka ndenge wana te. Tata asangisaka aza gauche te aza droite te. Tata asangisaka kanzi yo oza kokabula. Yo banda bokamatana na mwasi na yo nani atendesa bino? Longo oyo ndenge bobandilaka yango nani akabula bino? Kasi ya mwana yango wana kaka oza kotia nsoki oza kobindakisa mpaka mbimba mwana na yo bakende kokabula na mobali mpo na nini? Pai bakamatilaka yo ozalaka wana. Yo okanisi eza kosepelisa bato eh? Mpo na nini ndenge wana okende kozala nkwa nsoki ndenge wana mwana fimpi afimpi ake kopono ya ye molongani ale yo oza kotia kaka ekakidika na libala ya bana tata ndenge nini tata asangisaka yo oza kotendelesa makambo eza esengo te eh? Eza esengo te tokosepela nango te tata. Yo nani oza lokola fwadi vita. Nani fwadi vita? Fwadi vita. Ngai fwadi vita. Bilamba oyo ya koya na ballon. Ah, ngai fwadi vita. Te ngai fwadi eh, vita. Malembe mokolo ya fete namona yo te. Ata omonaki ngai te. Balokotili yo wapi? Te balokoti ngai te. Balokoti ngai te. Te alobi mabe. Oui. Donc nga naza lokola kitendi na nzela Eh, ou bien eloko adi nzanzale bake kotota nga na nzela c'est quoi ça yo oza komimona yo okomi nani awa mpona nini ndenge oh, c'est quoi ça bokilo sia obenganga bokilo te mbanda pamba te yo buti ya mwasi nga na buti ya mobali mbanda mbanda ezanga tendresse sikoyo bandi kosanze olongo ebokilo na ngai nde okomi mbanda te aza bokilu na yo te tokende tozonga ndenge yo oboti mwana mwasi ndenge ye aboti mwana mobali nde mbanda te pai wana naza koede yo ata toza koyuma na ngai na ye aza kofinga ngai me pai wana naza koede ye aboti mwana mobali oyo aza komona lokola moto abala roi lokola abala roi nalobi eh mwana avwandi na libala na ye ntango bokilo nani nsaka ayaki wana eza makambo ya mikolo zala nanu pembeni awa oyo nani Yango oyelaki te tata. Mambo ebandi komonana. Tala nanu lasi ndenge ezali, tala nanu lasi oyo. Mwana kobima ndenge nini epai ya Nsakala? Tatu mpenza tatu bomona bino baye ba grande. Eh, ange mosi kutaki mona kwa. Azali monda te. Mama, kaya nde pi. Eh, kaya nde pili. Eh, vanda. Kaya nde pili pili. Lokola miyebaki ke oza kikata. Kikata ngemo. Ah, oyelaki mwana na nga te eh. Oyelaki mwana na ngai te. Naza kolandusi nde na monoko na ye. Oyelaki mwana na ngai te. Tata botika bango botika ngai mona aza koshata. Eh, Kikata ngemo. Ngemo tika. Eh, kikata ngemo. Natiki tie. Loba, loba, loba. Bokilo. Ngonga nyonso Obengaka nga bokilo te. Ah, merci mbanda ndenge olobi wana mbanda mikolo nyonso kokende kosalaka mwana menace kosalaka mwana menace koloba ye bilobeli ya ndenge wana mpona nini ye baza nde bapara ngai namonaka ngai te Hein? Bana bakolani bani kotyaka na libala bango mpona nini Pardon tata nani? Eh, eh, Kitutu kikalo oyo lukuki kobomba ngo Tata, ezala mbala suka. Mbala suka keba. Mbala suka. Keba. Tata, ezala mbala suka. mikolo nde bazosolola awa sikoyo likambo na ye nini awa Ebonga mwa moke. Yo mwa wana politesse wana politesse Aza tata mwasi aza na droit ya koloba. bongo mambo ezali mambo na ye Aza tata mwasi. Kobota mobali elengi tala sapato. Oh, bongo oyo. Ah, oyo. bongo oyo ozomona te Kombo nango leka. omoni oyo te Eh, Kombo nango leka na potopoto. Okileki ki Yesu oyo Zeze Ya alaka. wapi? ye Kileki ki Yesu. Bon, bolobi mingi. Tuti tsubilo Oh, lata toi. yango te. Ferme. Toi-même, toi, Namonaki yo te mokolo mariage. Eh. azali ndeko Mais soki likambo ezali nakoya. Attendez. azali ndeko na ngai olingi kobianga na ye mpona nini Te, tika aloba tante, tika aloba. Tomata tokita eh, moto nyonso abalaka mwasi azwa belle-fils ah, bana bakola ndenge yokolisaki ya mwasi ndenge nga nakolisi tsakala ndenge nakolisi bango oyo oyo baza misato eh. Te, akikata kotanga ye Yoka. te. Ya kizengi kutia ye na Lokola konti. bino. Eh, Lokola akosalela bino. yo nini? Lokola bino Eh. oye kosala lokola mwa menace ya maloba papa nayebisi yo na ndako wana mwana na yo sorte namona mwana na yo pa ya tsakala te Amen. yo nde okendaki kobala ye tobutaka mpo bana bayambaka koko ye Ah. nzalesili Ah. sani mwa bongo ngai nde oya yo mwana tokundaka kaka sikoyo ndenge boza kokunda wana ngai naza kosepela soki soki mambo wana ezali ezali na nsima na bino ngai na koyiba Soki ezalaki ozosepela Kaka te, likambo nini? nde olukaka oyeba ntina nini ezosala boye. Lokola ovandi kimia oyebi. ngai nazali meso ya pilipili oyoki Oyo, oyo aza komona noyo soki aza kobuta te oyo aza komona na kikata oyo kizengi oyo Ah, oyo aza na kokamata famille bana na esika bango. oyo mobali oyo Yo kutu tata oyebi ezopesa nga kande eh? Nakosotela yo na mokongo. Ozopesa nga Eza kande. likambo ya kosotele te Na likambo nini Libala namona ete awa eza likambo toyi tobongisa makambo eza likambo ya sotasota te soki osote tokobima lokolo ya bakuluna toboyi Allez, sortez. elongi ya mwana Yo ozomema bango na bunza. Eh, eh. Bakende. Bakende. Sortez. Eh, eh, kangeku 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 pado Bakende. Zila Simba mwana na yo. nakutaki na ndenge na ngai oyoki moto akutaki ngai awa asali te Songa epai ya mama na bino likambo mama songa na mwana na yo malembe malembe Telema na nakokenda na ndenge na ngai Tele kozwa mwana na yo Tata. nakozwa ye te Olinga bima. lukende na likambo nini oza lukende koluka na konini soki okanga ti pungu na yo kende Oyebi ntina yango olukaka te papa bokende. ntina ya nini nazali meso ya pilipili nazali na ndoki te Oh, oh. Kudinga te nabenga bana quartier. Bakozwa badoktere, bakokanga yo na appareil na lunette oyo olati lokola awa okokanga mapungu pala biso na ngai te kumbu membwa te mokeba kosala ngai eloko malembe tika Tala tukende bote ya lopango oza nango. tokei longanga kuna longanga Sakala moto asumbila. omona bana oza ya yo mwana kaka ozomona ye te Otanga bato mpe batanga mwana na yo ami. Bato ya pasi bozobanga soki mwana na bino azongi. Nani mutu ya pasi? Proviseur koya. Nani mutu ya pasi? Okende. Ntango tsaka saka ya luka. Mwana mwana. Kende tata kende. Lelo obosani ntango banda koya kolia fufu na la mere na ndako wana. Obosani yango. Oyebi soki mwana bino azongi. Toza koswana na monoko me ya kokanga makofi te. Soki omesana kobunda kindu. Tala ndenge olobaki nde buto na se oza na leka na Kilekiki Yesu. Nazongi Ah, luba. Oyo ezali nzala. Ezali nzala. Oyoki? Oyo ezali nzala. Tala lipungupungu tala. Aza kuna kimbemba mbemba kuyenga yenga yenga wana. Ayebi sika cha kukanga te. Luanga kuna. Luanga kuna. Aza ya yo obutaki kata. Mwana na yo. Abutaki kata. Ata oza kokanga tsakala abutaka te mwana lubuta mpe azaki kata. Nakukamata pilie te. Oyoki? Kenda na pilie. Safi. Safi. Ah, yaka nanu. Ayaya mulukwame. Ah. Ngai na nga naza kolinga nabima olobaki na ngai tata na ntongo ntongo tokosolola namoni ntongo etanaki 9 heures ebodi bando olalaki na kiti olali kaka nayebi te soki masolo nini oza nango na ngai. Papa, masolo oyo nga na baye tosolola na yo. Kamata nano eh? Vanda nano. Oboyi otelema. Oh, vanda nakamataka yo lokola mama na ngai Kingumba Louise Matoni ata akufa me namonaka elongi na ye mpa na yo. Eh, vanda wana. Okosekisi nga Oza lisusu kosolola lelo, mama, eh. vanda. Mama abuta makizenga na ndako. Nalobi boye papa na ngai, eza kaka mpo na problème ya fils ya papa. Hein, papa na ngai, fils ya papa na butu ya lelo alali te, kolela na kolela kolela, mongongo mpe ezobima te, maloba azoloba nazoyoka te, donc esali nga na motema pasi. Papa pardon, zwa ngo mpena sérieux s'il vous plaît papa. Mwana na yo azosouffrir na ndenge asouffrir. Safi, oza kovangana na yo pamba. Oza kovangana na yo pamba. Omoni nyonso oza koloba. Oza koyoka te. Oza koyoka. Kasi likambo ya fils ya papa wana aza kosala semblant. Omoni semblant wana aza kosala. Soki namemi ye na la police, kuna ntango akokamata fimbo akanda mbare, okomona kaka. Yo oza koyoka mawa, mais mawa wana yo oza koyoka aza kosala semblant. Fils ya papa mwifi ngolu ngolu yo oyibi ye malamu aza mwifi ya makasi combien de biloko ya ndako ateki ngai ba verre nionso na bandaki koyambela ba mbuta metro makengo so bawuti poto koteka na koteka masani nionso koteka na koteka buku ya lupango kutu ayibi abima boye na bitami ye na liboko nde mutu oza koyokela mawa ye wana Papa. Kimoyibi na ye yo obungi yango. Papa. Hein? Nayebi, nayebi papa. Sikoyo oza kokotela ye pona nini? Nakoteli ye te papa. Aza kaka mwana na biso, leki na nga mwana na yo. Ah, vingila, Papa na vingila, ngai. zira safi. Nazozela, Eh. mais le problème eza boye, limbisa ye mpo na nini? Mpo ndenge ozoloba okomema ye na la police. Soki omemi ye na la police papa na ngai, façon bakotortire ye. Nde yango oza kobanga. Nde moifi bulang bulanga. Nayebi papa. Moyibi babetaka ye ndenge aza wana. Babielela kaka kombo ya moyibi awe moifi moifi moyibi oyo akobima na nzete oyo akobima na Yango usengele. nazobanga soki omemi ye na la police. Te. Papa e fils ya papa anyokoli yo oui. Otindi ye mbongo. Po otinda ye boye po jour wana tovandi tolambi fufu awa te. Totindi akende kosomba sardine. Akie libela akosi ya mbongo ebungi. Esi na bilimbisa ye kaka Merci. papa na nga na Akondima. sens nini komema ye na la police te mpo na omona somwa la police façon baobetela Safi mwana. wana ata omati likolo ya nzete molumbi na mabele ngingi nakondima yo te nakoyoka yo te. Souci na ngai ezali kaka namema fils ya papa na ya polisi babanda ye, babeta ye, ba torturer ye izala misu, batobula. Ii papa te bongo Eh, te pardon. soki batobuli izala misu na Pardon pasi papa wana na ngai pardon. Nga naza limbisa kolala ye pongi kaka. awa zila naza konimba awa fils ya papa aza kokotisa nga liboko na posi ngai aza konimba aza kovola mbongo Oyebisaka ngai nasutuka yango boye papa, abandi oyebisa koseka ngai. ngai Oyebisaka ngai Safi. papa. Aza moyibi. Eh, Sikoyo mama. tosala nini kasi papa na ngai ngai. nasuki wana eh, ngai naza kobima na ngai ndenge nalaki yo kaka solola na ye natikeli yo deux jours ntongo midi pokwa butu solola na ye deux jours wana safi soki solution emonani te ngai naza na pai mosusu na komema fils ya papa te Kaka na la poli et puis kobeta bakobeta ye batie mignotte babindiki ye maboko na sima balalisi lokola ngulu balingi bapapa na se baza kodiata baza kobula. Kimoyibi ya fils ya papa Tikala eza ya kosolola na ye. mvutima oo eza ya nini? Eh, tika kosolola na leki na yo. Soki kozwa solution te, nga namoni likambo na kosala te, nga nabimi. Lamba ngai ngai na la mer safi. Bon. Yo tata mokufeli, soki yo moko moto olekisaka bakoko ya ngai nayebi te. Ah, tsakala kombo na botila yo Johnny ya balabala moto akala ya balabala e nani bakobenga yo papa wapi bana bana nyonso mwasi ozwaki yo mwasi akamata kaka zembi na to tosala boye to papa sosola sosola tsakala egale buti bino natikalaki na niongo ya mama na bino te ye wana epai na yo totikala ata na niongo te oyo nyonso bapesaka ya libala napesa balia mbongo bakamata mbongo bamela masanga balamba Hey, c'est moi qui parle. Allez, fermez les ta gueule. Fermez les bouches. Eh, yo penza bana baza kosila papa olende kokamata decision te. Nani akobengaka kho? Oya kuyayambika ntutu na ma ngape na yambe ye na ku. Pas de petits enfants tsakala. Tsakala obomi ngai. Tsakala obomi ngai. Ngai kutu te na mama. Tsakala obomi ngai. Labuye. Mwana oyo lufingaka ye te kizengi. Ye moto aza koya kopesa information. Tsakala obomi ngai. Tsakala obomi ngai. Tsakala obomi ngai. Ngai moko te na mama na bino. Tsakala obomi ngai. Tsakala obomi ngai. Tsakala obomi ngai. Yo mama na bango napesi yo maloba. Kanti zwika na mawa nakundaka kaka bakoko. Yo tsakala mwana oyo ya ngai. Obomi nga. Ndenge obomi tata na ndenge obomi ngai. Tsakala obomi mama. Tsakala obomi mama. Tsakala obomi mama. Obomi mama. Yo babotaki yo. Yo kobota te. Soki yo ozalaki na problème ya kobota. Nde mwasi wana azozwa bazemi te. Yo oza na problème ya kobota te. Wana mwasi wana te amela milangi. Otikala pe na niongo te. Mwana mwasi wana akende epai ya famille na ye. Yango wana. Point. Biloko ya suka. Yango wana mama na bana. Mama na biloko ya suka. Eza likambo famille na bango bavanda batala. Pe aza na lolendo alingaka kaka komata kilo na ba ngaliema kuna. Mbongo ebele. Mais azokunda kunda. Eza nini? Alingaka pe kaka kobota na ba ngaliema. Na quartier te. Pe bana ngo ya kokunda kokunda kokunda. Mwasi wana azonga epa na bango. Na age oyo ya yo okoki kozala na mwana te moninga no mwana abenga ko papa bomengo na yo nyonso tu wana nani akosakana na ngo ezalaka te ezalaka te makambo oyo azonga epa na bango Banga mpe yo na aloba mpe ko ateke Ferme ta gueule. Tika ye aloba. Oyoki? Mal appris. Mal appris na nini? Yo nde mal appris ozangi. Ngai aloba ngai kutu ata boye naloba te mal appris aloba te me ngai naloba ntsaka lobomi nga ntsaka lobomi nga ntsaka lobomi nga kasi aza tata mwasi fo aloba nazoloba te ke tata mwasi. Ezali bongo. Loba. Ya mwasi yango, mwasi yango mpena tobaya, topesa mbongo to todefaki ye. Naya kofinga pamba. Aletiaka lokuminga, aletiaka lokuminga, aletiaka lokuminga, ntiaka lokuminga. Topesa ye mbongo pamba te, baliaki to wana bamelaki papa mwa mwasi wana. Lukoso, tala ndenge aza kokoma masano. Na mikuwa fiba. Botuvango normal. Ezokoexige nga ke mwasi wana fa kende. Ava alongwa. Ake papa. Nalobi na bino, ezala yo papa, ezala mama, nayebi ke ezosala bino mpasi mpona bakoko, mais makambo mwasi na nga bomema ngo na ndenge wana te, kazonga epa na bango. Je n'accepte pas. Soki bongo ngai nakoya kobidiembika na ndako, nakokufa na ndako losokola mwasi wana akende pa mama na ye. Akokende te, etali bino te. Akokende. Etali bino te. Koma ye aza na baparent te, ka bino bozwa décision. Bon, soki c'est comme ça, baparent na ye mpe balobake biso mpe mwana biso tolingi te tokabwana. Seke mbongo na yo eza ya mabe, yo ozolekisa bana na yo, yo baboti olingi yo. Nga na famille tosimba kisi te, mwana na ngai aza na kisi te, me nde kote ya mwana mwasi wana. Mbongo na nga na mbongo ya kisi, mbongo nini nazango ya kisi? Bongo bana eloko nini na malunga oyo nazango ya grave oyo nazango osimbela kisi? Eloko nini? Papa, eloko bongo yo ozomona yango eza malamu? Ozoganga, bato bazoyoka. Wana nyonso pamba, ngai moto nakabaka decision, mwasi wana abongela yo te, alonga. Naza camarade na nga mabe. Olobi boye, olobi boye, yo kumi katangala kumi mwa sali. Naza na makambo ebele, ozosenga mo oyebi makambo naza nango te. Ça va. Nzaka lobuminga, nzaka lobuminga. Aza tata mwasi. Oyo informateur. Yo mosanga nanga. Eza ndenge wana te, eza ndenge wana te. Aza na droit koloba, tata mwasi, il faut bayamba ye te. Mais osala bacommentaire inutile. Te. Eza commentaire te. Aza na raison. Loba sota, loba bongo. Antiaka lobuminga, ntaka lobuminga, antiaka lobuminga. Kende nano kanisa. Makambo kokanisa te, nayoka sango alongwe kuna, akanisa, akanisa. Azalaki akobangi, azalaki akokoki koloba yoke lukoswe elangwa langwa lukoswe. Na fula sayo kama na mobeto tani na fulu kuna ye siko bapakani no balanda ye tazaka na fulu nakopesaka ya sonisi etaka lobuminga. Bongo ya fulu. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri keri ka kukomini disele mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube television. Salon Flori. Mama moimwene, mambwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe metro makengwe. Shadombala. Makingumba wele. Ichebe France. Maître Mende na Luanda. Yeyimeni. Ambroise Muntu na Suisse. Yeyimeni. Yeyaya natugoyila. Dadi Mamwendi na Suisse. Yeyaya natugoyila. Yeyaya boyidirila makingumba wele. Chokis. Idili. Tapis rouge. Metro Makengwe.